Yesu aza malamu. Shalom, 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 ba mama kati na nkolo. Yesu aza malamu. Shalom, shalom. Na souhaité ba mama nyonso tu ba bonne fête na bino. Ezala ba bébé na biso ba 0 mois ayebi kaza mwasi ba bonne fête. Na pesi ba mama, ba femme de foi, ba bonne fête na bino, que mon Dieu vous bénisse. Na pesi bino ba mbote mingi, ba Naomi, ba Rite, ba Anna, ba Esther, ba Deborah. Na pesi bino ba bonne fête. Femme de foi, femme de foi, femme de foi, wapiye. Tika ete nzambe wana apambola yo. Ezala kaka ya synogan te, moi de la femme à synogan te, mais ezala avec foi. Foi na biso ezala na kati ya action. Ezala te ke ezala kaka ya munoko, mais tosala ba œuvre o bato bakoloba te, mama oyo aza ya nzambe. Aza vraiment femme de foi ya solo o mama Faveur alukaka. Aza vraiment femme de foi en action. Yeso ka koti likambu na yo, likambu wana efwe simba. Wapi femme de foi wana en action o nga nazoluka. Wapi femme de foi ata makambo ezosimba te yalobaka kaka tout va bien. Ata bayebisi yo kutu ndenge ozabwe esili mpo na yo yalobaka kaka tout va bien. Ata bayebisi yo bakati yo batrompe yalobaka kaka tout va bien, akobota mpe arobota. Ata balobi maladi eza incurable esilaka te yalobaka kaka tout va bien, aza na Jehova Rafa. Ata bayebisi bana no bakobonga te alobi tout va bien, bana nanga bakobonga. Ye wana nde femme de foi en action o nga nazolobela lelo. Ye wana nde o nga nazopesa ye lokumu lelo. Ye wana nde femme de foi o tozoluka lelo. Ba shalom, ba bonne fête, alléluia. Yesu aza malamu. Nzambe aza malamu mama. Nzambe aza malamu. Tozalaka basi na liputa te, basi na kitambala te. Tozalaka basi ya make-up te, basi ya kabelo te, mais tozala nde basi ya kondima. Basi ya kondima oyo asalaka différence. Basi ya kondima oyo avandisaka ndako, oyo avandisaka ndako. Alléluia. Oui, bien aimé dans le Seigneur, na profitaki mpona kosouhaite ba femme de foi wana bambote ebele. Nzambe apambola bato nyonso tu bazali na kati na régie na biso ya Radio Power Church of God. Nzambe apambola bato nyonso tu oyo bazolanda biso na page na biso Facebook. Kuna nazomona mama Irene aza na Pointe, nazomona ye Abakuk Fidèle. Nzambe apambola yo mama Irene, femme de foi en action. Nzambe apambola bino mutu bozolanda biso na niveau ya Radio Power Church of God. Yo mutu ozolanda nga pe na niveau ya WhatsApp vocal oyo ekomeli yo, tika ete Nzambe apambola yo. Nzambe na nga apambola yo. Comme d'habitude, toza na moment na biso ya parole de midi. Toza na moment na biso ya parole de midi, tolingaki tosala exhortation ensemble nga na bino. Bien-aimé dans le Seigneur, avant ya kobanda tobondeli na Nzambe oyo nde aza mokonzi na nyonso. Soki ya lobi te moko pete akoloba kati na esika oyo. Loba na Nzambe wana lobela biso, loba na Nzambe orienté biso. Tika moma o na maboko ya Nzambe. Bien-aimé oyoka ba histoire ebele échangea vie na yo te. Otala ba nouvelle ebele échangea kutu vie na yo te. Mais tokomi na moment oyo eza très capital. La Bible dit tout passera, mais la parole de Dieu ne passera jamais. Loba Nzambe lobela ngai, loba oyebi mapona ngai. Loba lisusu Nzambe, utiliser mosali na yo. Ezala ye te koloba yo nde koloba kati na ye. Tia ba rema, tia ba révélation kati na ye. Tobondeli. Laissons ces moments dans la main de Dieu. Prions.
Seigneur, Père de gloire, nous te rendons grâce dans ces moments. Tu es Dieu, Père de gloire. Qui peut faire comme toi, Yahweh? Mon côté, Yeshua Massia. Viens nous parler, Seigneur, des choses du ciel. Viens nous révéler des choses cachées, Seigneur. Parce que la Bible nous dit, invoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai de grandes choses cachées, Seigneur. Viens nous orienter, que le Saint-Esprit, Seigneur, apparaître en ces lieux. Seigneur, que l'Esprit de Dieu nous parle, Papa. Yaka kolobela biso, pambate biso tozali na biso eloko te liboso na yo. Tia maloba ya motu ya nzambe. Sika ete liloba oyo ebima, ekwe na mabele ya kitoko oyo ekozala fertile, ekwe ya likolo ya mabanga te. Ekoya likolo na mabele oyo ekobimisa mbuma. Mbuma wana nde ekozala misala oyo tokomettre yango en pratique. To détruire toutes sortes de distractions, de perturbations des réseaux, soit détruits par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Que ton règne vienne en ces lieux par le nom puissant de Jésus-Christ. Tika ete liloba oyo ya komatisa foi ya mutu moko esika elembaki. Et à kopesa biso makasi esika nini tozalaki affaibli par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen, amen. Femme de foi en action wapiye. Amen, amen. Amen, amen. Wapi babasi ya konzima. Zambelanga apambola bino. Apambola bino. Bino mtu bozali connecté. Na kati ya midi ya lelo. Lelo tozali na kopartager thème moko, Jésus dans les temples. Thème na biso ya lelo ezali Jésus dans les temples. Alléluia. Thème na biso ezali Jésus dans les temples. Bien-aimé, Yesu na kati ya tempelo, etempelo. Bien-aimé, esika Yesu azalaka différence ezalaka. Esika Yesu azalaka eyebanaka. Esika Yesu azalaka makambo ya kitoko emonisamaka. Bien-aimé, esika Yesu azalaka batu nyonso tu baremarka ke Yesu azawana. Esika Yesu azalaka bien-aimé nyonso tu échangeaka. Bien-aimé dans le Seigneur, lelo tozali kolobela Jésus dans les temples. Sans plus tarder, prenons nos Bibles dans les livres de Matthieu. Dans les livres de Matthieu, chapitre 21, le verset 10 à 13. Bien-aimés dans le Seigneur, tozali kolobela Jésus dans les temples. Prenons nos Bibles dans les livres de Matthieu, chapitre 21, le verset 10 à 13. Nous lisons la parole du Seigneur. Alléluia. La Bible nous dit, lorsqu'il entra dans Jérusalem, toute la ville fut émue et on le disait, qui est celui-ci? La foule répondait, c'est Jésus, le prophète de Nazareth en Galilée. Jésus entra dans les temples de Dieu. Il chasse tous ceux qui vendaient et qui achetaient dans les temples. Il renversa le table de changeurs et les sièges de vendeurs de pigeons. Et il leur dit, il est écrit, ma maison sera appelée une maison de prière, mais vous en faites une caverne de voleurs. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Yesu aza malamu, Yesu aza bolingo, bien-aimé dans le Seigneur. Acclamons pour la parole de Dieu. Acclamons pour la parole de Dieu. Bien-aimé. Baye kolobela biso ete termina biso, comme je le disais, Jésus dans les temples. Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus dans les temples. C'est quoi d'abord les temples? Bien-aimé, les temples est l'espace sacré. Espace sacré place sous la protection d'une ou plusieurs divinités. Bien-aimé, dans l'évangile de Luc, on nous dit que les temples est les lieux où Dieu se rend présent en son peuple. Les lieux où réside son nom ou sa gloire. Bien-aimé, on nous dit que les temples ezali esika oyo Nzambe amimonisamaka. Esika oyo kombo ya Yesu Masiya ezalaka ezo régner. Esika oyo bakutanaka na Yahweh.
C'est un lieu sacré. Bien-aimé dans le Seigneur, le temple est un lieu sacré. Bien-aimé, qu'est-ce qu'on nous dit dans ce passage? Quand Jésus entra dans le temple, bien-aimé, on nous dit que lorsqu'il entra dans le temple, toute la vie fut émue et on disait, qui est celui? Les azokota batbazotuna, oyo nani oyo azokota oyo. Oyo nani azokota na kati na temple bwe. Ba misusu babi te, c'est Jésus. Misusu babi azali Yahweh. Misusu babi azali Yahweh. Bien-aimé, kaka bango moko na bango moko baza ko se poser la question, baza ko milobela. Azali Yahweh. Bien-aimé dans le Seigneur. Yesu leka kotaki na temple azalaki na esengo te. Azalaki na esengo te. Akuti batu bazoteka. Akuti batu bazosomba. Akuti bachanger baza wana. Ndaku ne ekomi mabe makasi. Oh, bien-aimé dans le Seigneur, avant d'acquitter. Bible lobi na biso, il chassa tous ceux qui vendaient et qui achetaient dans les temples. Abandi ko benga na mutu nyonso ata bandai ko teka. Bato bandai ko somba. Abandi ko renverser ba mesa na bango. Bato bandai ko teka ba pigeon. Azo renverser. Na kanda na lobi. Pino boyebi te. Il est écrit, ma maison sera appelée une maison de prière. Temple ezalaki nde ndaku ya Nzambe. Donc itokoki koloba ke temple oyo tozobenga lelo actuellement église ezali ndaku ya Nzambe. Imagine yo sambelaka oke kokuta esika bosanganaka bato misala mabe bakoti discussion bazobunda bazosala bwe na kati ya église ekosala yo ndenge nini. Esalaki Yesu mawa. Abandi kobengana batu wana. Abandi kobengana batu wana. Akutaki na ndako ya tata na ye désordre. Akutaki na ndako ya tata na ye mabe na mabe. Bien-aimé, Yesu abengani. Alobi ekomama ndako nanga ekozala ndako ya mabondeli. Mais bino bokomisi yango caverne de voleurs. Bien-aimé dans le Seigneur. Lelo temple on azolobela yo. Temple onga lelo na ye kolobela yo. Ezali nzoto na yo. Ezali vie na yo. Bien-aimé dans le Seigneur. Temple wana o tozolobela lelo, c'est ton corps. Ton corps est le temple. Ton corps est la maison de prière. Et non lieu de brigands. Oh, bien-aimé. Ndaku na yo ekoma désordre. Temple wana ezali ndaku oyo vandaka. Temple wana ezali nzoto na yo. Temple wana ezali vie na yo. Temple wana ezali ba famille na biso. Temple wana ezali bandeko na biso. Tala lelo ba vie na biso eza ndenge nini. Est-ce que na vie na biso vraiment ezali demeure ya Jésus? Est-ce que na ndaku na yo ezali demeure ya Jésus? Na TV na yo landaka nini? Temple wana nazolobela lelo ezali pe ba telefone na biso. Ba réseaux sociaux oyo utilizaka réseaux sociaux na yo. Facebook na yo, Snap na yo, Instagram na yo, Telegram na yo. Biloko nyonso tu ya réseaux sociaux wana ba réseau na yo ezali pe temple. Makambo nini se pasaka na kati ya ba réseau na yo? Est-ce que na réseaux sociaux na yo opostaka makambo ekumisaka Yesu Masiya? Mabina oyo binaka wana na TikTok lemba te ekumisaka Yesu Masiya? Na kati ndaku na yo bien-aimé ekoma lieu de kisongi. Makambo nyonso te kolekana na bayero na bino, na quartier na bino, na commune na bino, yango wana se pasaka na ndaku na yo. Yango lelo Nzambe pesi ye mawa. Atali aleli. Alobi boyebi te. Il est écrit, ma maison sera appelée une maison de prière. Est-ce que ndaku na yo ekumisaka Yesu? Ozolela malere ekota na ndaku na nga ndenge nini? Ozolela anga désolation ekoti na ndaku na ngai. Bana na nga kobela.
mobali akimi nga mobali akokima o te ndenge nini soki ndako na eza désordre oza désordonné vie na yo eza désordonné olinga oyo mabe ozalaka na nsima ya mode yo olataka eloko ebimaka na temps babengaka fille de catalogue garçon de catalogue yo il faut oyo eza na temps okoma na yo kizengi ya mode soki mokili ebimisi liboko moko boye ezobiembela yo mpe folata liboko ezobiembela soki ebimisi kiloti moko boye bakatakata yo mpe ifolata soki babimisi eloko ya monene eloko ya litoi tala monene lokola liboko ya mama Grace yo mpe folata. Bien-aimé dans le Seigneur, vie na eza lolenge nini. Alobi, il est écrit, ma maison sera appelée une maison de prière. Mais vous l'en faites une caverne de voleurs. Bon, comme ça, on a quoi bamiibi. Yo wana koshina. Oshina kotala kate. Obima na mobali oshini, obima wana oshini, obima wana oshini. Siko finalement, yo wana ozoluka libalo kobala nani ozala bango déjà 4. Nzamba kopeso libala ndeni yo ozala mibali 4. Alléluia. Femme de femme okaloba alléluia. Femme de femme okaloba maman avance. Faut toi avancer. Bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba alingi avanda na kati na ndako na yo. Alingi akomisa yo propriété privée na ye. Pono mona loboka nzambe, il faut se débarrasser. Balobi, il chassa tous les vendeurs et les acheteurs. Abandi ko renverser les tables. Abandi ko renverser babiloko na bango na bande koteka bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo mutoza connecté. L'air a renversé, po bo pete kota na ndako ya tata na ye. Yango lelo, alobi ava peso libala, il faut a renverser biloko eza kati na yo. Azo linga nanu a renverser vie oyo oza nango wana, bayebeli yo na vie ya bien te. Bayebeli yo na vie oyo ezopesa nzambe lokumu te. Na ndako no bayebeli yango esika moya ya mabe, esika masango ekotaka, esika makambo nyonso to elekanaka, esika ba histoire ya mabe ebetamaka, nyonso tu ya mabe ebetamaka na ndako na yo. Bayebi makambo ya mabe esalama epa na yo. Bashisha na ndako no ezali oklasa yango. Masanga ezali, soto fongoli geladere ano ezali. Bien-aimé, vi wana okenango ti wapi. Ozoluka libala eyande nyoza na bango 4. Bandana na ko se débarrasser na makambo eza kati na yo. Bandana na koboya. Banda koboya bien-aimé. Avant Yesu asala abengana ti batu wana. Achaki ordre na ndako atata na ye. Azoloba avant na sala ya ndako na yo. Avant na sala na kata vi na yo. Avant na sala na kata famille no. Il faut na kotisa nanu ordre. Bino boza famille ya idolâtre. Bolingi kosambela te. Bien-aimé. Bokotisa na nzambe na kata libota. Abikotisa ngai nanu ndaku na bino koma ndaku na nga. Bibelo ba moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Na ndaku no bo servaka nani. Soko fongoli TV na yo. Otali na liste ba recherche o mona kaka. Be émission polémique. Banini. Ate émission moko te lobela makambo nzambe na TV na yo. Mama la grâce à côté. Mama la faveur azoteya. Yo kusoko yoki ozape obimi. Ok, ezalaki esika malamu oyo nzambe abengeli yo. Oyo kelo moko miso ekobima, ekochanger vie na yo. Ozoloba maladi wana ekumeli.
Malade ekorumela te ndenge so oza na kati ya désordonné. Oza na kati ya désordre, oza désordonné. Il faut bongisa na nzoto na yo. Bongisa komonisama makambo. Femme de foi azalaka mutu oyo aza pepele, oyo aza léger, epa na ye mabe ezalaka te. Ye ata balobi ezosimba te ya monaka ezosimba. Ata baminganga balobi estili ye atala maloba minganga te, atala nde maloba nzambe. Jésus dans les temples. Yesu na kati na tempelo. Tempelo wana ezali mabota na biso. Ezali bavi na biso. Alingi asala. Avant sala, alobi na biso, il faut to se débarrasser na nyonso. Tika vi ya koshina. Tika vi ya milangwa. Tika vi ya kindumba. Tika vi ya lokuta. Yo mwana mobali oza na lokuta lokola basimbise na maboko. Olingaka kaka basi ya batu na kati ya lokuta. Obeta kaka ba histoire ya ba grand montant. Atozano na $10 obatisa yango ba 0, batison ba 0 ekomi 1000. Oh bien-aimé, tozo kende wapi? Na kati ya réseaux sociaux na yo lobelaka nani? Na kati ya réseaux sociaux na biloko nini yo tiaka? Jésus dans les temples. Bien-aimé dans les seigneurs, Jésus dans les temples. Alobi azana besoin sala na kati na bomo na yo. Banda ko se débarrasser na biloko akala. Banda ko se débarrasser na makambo akala. Banda ko se débarrasser na makambo epesa kaye lokumu. Azana besoin kangolo na maladi wana. Azana besoin bimiso na kati na vie ya kiseliba. Selibe koko ya ndenge ni ozana bango 4. Banda ko se débarrasser na bango nyonso tout sikolo be Jésus. Que ta volonté soit faite dans ma vie. Siko banda ko sala nde volonté ya Nzambe. Yesu azalaki na kati ya désolation. La Bible nous dit que ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Boyebi te nzoto na bino ezali tempelo ya molimo mosantu. Est-ce que molimo mosantu avandaka kati na yo? Bien-aimé, muto molimo mosantu avandaka kati na ye atongaka te. Mutu aza na semasa molimo mosantu akotonga muninga na ye te. Bien-aimé, mutu atongaka ana semasa molimo mosantu c'est la sorcellerie. Ngana kamora mutu msusu soko zo yebise ke oh balobi ozala kindoki azolela. Bayebisi yo ozala kindoki ozolela. Bien-aimé, ozolela nini? Yo katika kindoki ngoso kende koloka na butu olia misu na bata butu ozomona openda ya conscience. Même si ozala inconscient. Pour na degré qui songi ya yo otongaka mutu nyonso epa na yo pire azalaka te epa na yo ndeko azalaka te. Pourquoi le kotongi nzinza le kotongi mutu alati eloko ne otongi ne elamba otongaka na banzungu ya batu nakendaki na ndako ne tala banzungu ne tala bakopo ne ozotonga na bana baninga. Mais c'est la sorcellerie parce que celui qui est poussé par le Saint-Esprit en tonga te. Et si comme abezali en fait ça ne connaît conseil ya bongisa kotoyo. Omoni ba ne fo bazala propre. Omoni mutu azana elamba te omeme yaya zwa olata. Eza te ko bando tonga lipapa muningo bando kotonga elata ka ba pantalon toboka ba bilambe toboka. Wana ndeza mutu aza poussé par le Saint-Esprit. Tant où les fruits du Saint-Esprit eza kati noto omona l'amour, la patience, eza kati na yo oko couvrir mabe ya baninga. Et pa na yeza la totie balobi nga pe na lobi batelemi pe na telemi. Oh bien-aimé, Jésus dans les temples akovanda wapi? Des mers na ye eza pollué. Et si ko akovanda eza ya kopeba. Yango mona ka Yesu azate na bavi na biso ozolela Yesu akoya ndenge ni otoloka na musika. Kito ye fale avanda yo vandisa masanga. Kito fale ya vanda yo vandisa kindumba. Yo vandisa ki make-up na yo kaka. Makambukuta kotanga Bible lingite mais make-up oyebi yango de Genèse na Apocalypse ndenge sanga makandenge silaka ndenge balongolaka ndenge batiaka. Par réseaux sociaux, oh, eloko liposo kolamuka na mbetu. Yo wana na téléphone obandi kokota cheke vocal ba. Eh ya. To banda na Nzambe.
Ndaku nezala demeure ya molimo mosantu. Nzambe apambola mama Lydia na kati ya WhatsApp. Nzambe apambola bino bozolanda nga mama Myriam na kati ya page. Nzambe apambola mama Mika, ba femme de foi. Maman Maravilia, que Dieu te bénisse. Bien-aimé dans le Seigneur, Yesu azana besoin à kota, azana besoin à demeurer, azana besoin à sala makambu ya sika na kati na yo. Akovanda ndenge nini? Nzamba pambola mama bébé na kati ya radio. Alobi, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Yo temple ya molimo mosanto commission esika ba brigand, o commission lié ya kolata ba mini, o commission lié ya toche mobali ya muninga zate na zui na ta lelo. Eza lokola to komi butu déjà. Tozo kende vers 22h 23h 0h pour bat balala. Yo na tina tango o kako batolaka batu mibali. Mama, tolala ki tolamuki, toyeba ki te ba guerre kozonga ka lisusu. Ta lelo bandeko na biso na ekrende bazo kufa. Bien-aimé, eza ko annoncer déjà quelque chose. Muto abondelaka. Oya yebi Bible, eza ko annoncer quelque chose. Arrivé à Yesu Masi elinge salama. Mi bongama. Albati bokomona état contre état. Bokomona famine, bokomona banzala. Bokomona ba renversement ya nature, bokomona makambo ebele, mbule kobeta ba inondation ezo salama. Ba mi pepa makasi tozo mona ngo. Biso na Brésil tokomi kobanga na bambula. Soki mbule beti to banga omone yo kwisa bangombe kweleli bandaku batu bakufi. Bien aimé. Mi pepe zo salama, mi pepa makasi, ba vent violent zo ya, ba tempête. Ezo lobele lo côté. Toza na 23h oyo zo lukaka mibali ya baninga. Toza na 23h oyo zo tonga kaka. Eh mama. Batu na Ukraine bazo kufa yo zo tonga kaka. Balala ki pi balamuki ba yeba ki ango te. Bana moko bwe makambe salami. Bien-aimé dans le Seigneur. Jésus dans les temples. Azana besoin à vanda. Vandisa ye na ndako na yo. Vandisa na kata vie ya bana na yo. Banda koyebisa bana. Bolanda bisengo ya siècle présenté. Bolanda modi te. Bolanda ka ba réseaux sociaux o te. La Bible dit tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Est-ce que est vraiment utile? Yo peut faut like ça va derrière na yo na caméra. Est-ce que vraiment est utile? Ozo lela, ozo filmer. Est-ce que c'est utile? Balobi elenge, réjouis-toi dans ta jeunesse. Mais sache-le un jour, tu passeras dans le jugement. Yo te nazana ngana mwana mkie Yesu akolimisa nenga. Qui t'a dit? Yesu abandaki kote na âge nini? Na âge à 12 ans. Bien-aimé dans le Seigneur. Olobi te nazana ngana na 30 ans. Na ministère à Yesu na 30 ans. Asalaki nango 30 ans, asalaki de grandes choses. Mais tala yo na âge à 30 ans ya buzoba. Alléluia. Nzamba pambola. Femme de foi moko. Homme de foi. Basi balongi. Basi balonga. Basi balobaka ke biso wana. Basi balobaka ke atasa papa ya zolo basava. Alinga kota na kata ndako na yo. Alobi tika ya kota. Bien-aimé to fongola mitema na biso. Po ya kota. Soki ya koti. Akode barase nyonso. Tika ba mauvais comportement. Tika makambo epesaka Yesu lokumu te. Tika kotonga bien-aimé. Tika koloba biloba loba na liloko yo yebite. Tika kosala bisala sala bien-aimé. Tika kokota makamba bato yo yebi mutuna makolo te. Bien-aimé. Yesu alingi arranger mitema na biso. Alingi arranger bandaku na biso. Alingi arranger vie ya bana na biso. Tela ba vie ya bana na biso. Biso tokolaka poete. Bana ya kilelo. Ah non. Vitesse eleki makasi. Tokolaka poete. Kotisa Yesu na kati ya bana.
kotisa bango Yesu, pirige bango Yesu, balinga te, pirige bango. Bien aimé, biso tobotama na bisika oko tokuta deja Yesu avanda ba imposa. Ok, église ite olia te. Lelo moni okati no na kende kaka, na kende kati ekomi pe habitude okomo okende église. Oboyo okende veye, yo olala na ndako ya nani? Oluka ndako no kolala. Ba imposa biso Yesu ya ko impose. Ti ekomi habitude, impose Yesu na kati ya bana eza mabe te. S'il s'agit aligner évangile à pétété, imposer évangile à quoi imposer. Tungola yango. To tungola Yesu ba to tungola bana biso ba Yesu Masia. Tungola mobali no Yesu akota vanda. Ya komaka na via masanga. Tungola ye na ba prière. Bondela kapona ye zala Esther. Bien aimé. Yesu soka zakati na yo. Ozo mukanda wana na pete. Yesu soka zakati no malade evanda te. Yesu soka zakati no libale ya na pete. Yesu soka zakati na yo nyonso tu ya yo ekobonga. Yesu soka zakati na yo okokende liboso. Yesu soka zakati no okosala makambo na famille na yo esalama te. To changer ba comportement na biso. Tika kotonga, tika kofinga, tika kolanda makambo abatu. Bien aimé, eloko eleki tika ezate. Yoana ozolanda amen mais lettre aussi ça amen lingalo opesa mwana mama otunuka mama eloko nangeza alongwa kuna tamutulu kola tata na salini bien aimé na maloba na biso tokotisa Yesu temple eza pe maloba na biso zala na maloba ya bien mobala kuma okima opo malobeleki ya mabe mingi oleki maloba mabe olobaka mal, ozana bouche moko trop mal. Makambo oyo olobaka. Est-ce que kumisaka nkolo Yesu alingi avanda alobi que ma maison sera appelée une maison de prière. Il est écrit. Ndaku na nga ekozala ndaku ya mabondeli. Est-ce que na ndaku na yo mabondeli ezalaka? Est-ce que na ndaku na yo makambo bosalaka e honoraka kombo ya Yesu? Est-ce que lero oyamba bapaya na yo oyamba bango na kombo ya Yesu? Bapaya no so bakoti na ndaku no bakotaka na kombo ya Yesu. Bien aimé dans le Seigneur. Yango lelo alingaki ayebisa biso aza na besoin akota. Tokende osi à la prière o. Loba na Nzambe akota kati na biso. Eloko nyonso bande kosala ke Yesu avanda te bande osengela ngo bolimbisi. Tozo bondela bien aimé. Eloko nyonso bande kosala ke Yesu akota te kati na yo banda osenga bolimbisi. Loba Nzambe nakomisaki ndaku na yo na désordre na kata salite. Bo salite kota ki na ndaku na yo. Ndaku oyo falo vanda na komisaki on ndaku masanga. Na komisaki on ndaku bilangwa. Papa nga na ye kozwa décision na lobi yo ndo kota. Seigneur banda ko organiser. Loba na Nzambe a organiser nyonso tu ebebaki na kati na ndaku na yo. Na kati na ndaku na yo na temple oyo ezali vi na yo, ezali nzoto na yo, elateli na yo, loba Nzambe sunganga na changer façon ya kolatela, na changer comportement na nga, vi ya bana na nge changer Nzambe, yaka kotia ordre, tobeleli Yesu Masia. Père de gloire, tobeleli yo, yaka ko organiser, o nyonso bande kotambola te na ndaku na nga, yaka kotia ordre. Esika désordre ezalaki Nzambe o renversaki Nzambe ba mesa ya ba vendeur Nzambe yaka ko renverser Nzambe esprit nyonso tu Nzambe bande ko kumiso te na kati ya ndaku na nga na kati ya vie ya bana na nga na kati ya réseaux sociaux na nga Nzambe makamni nga na bande ko sala papa pesa nga makasi Nzambe tika ete organiser na réseaux sociaux na nga organiser nyonso tu Nzambe o ezalaki ya désordre na vie ya bana na nga na vie ya mobali na nga tala ndaku na nga masangi ekotaki Nzambe tala ndaku na nga ekotaki Nzambe bitumba bayebi ndaku wana babundaka kaka papa yaka ko organiser Nzambe ndenge otiaki ordre na kati ya temple ndenge obenganaki ba brigand ndenge obenganaki Nzambe ba voleur Nzambe yaka ko bengana nyonso to ezalaki ya yo te ndenge obenganaki ba vendeur ndenge obenganaki ba acheteur Nzambe yaka ko bengana ndenge renversaki Nzambe ba table de pigeon yaka ko renverser Nzambe o nyonso ezalaki ya yo te na kati ya vie na nga eloko nyonso bande ko empêcher po yo kota te Nzambe yaka ko kangola ngai kangola nga nango soki ezalaki na maloba chileti Nzambe bongisa maloba la ngai ezala maloba oyo mwasi ayebi Nzambe ezala maloba oyo mwasi oyo abangaka Nzambe yawe Seigneur salela nga bolamu bien aimé yo mutu vie de prière ici là
banda koloba na nzambe akomiso machine de prière. Parce que Bible il est écrit, ma maison sera appelée une maison de prière. Le ban nzambe na nina za machine de prière. Bana na ngai bazala bana ya kata losambo. Baza na kata vie de prière. Mobali na ngai vie de prière augmenté. Na ndaku na ngai sika vie de prière za kite nzambe augmenté. To sengi vie de prière na kata mandaku na biso. Na kata mabota, na kata ba vie na biso. Prions bien aimé sambela. Ndengo zo sambela ndenge nzambe za ko opérer de miracle. Okomaki na bolembu mpono tanga Bible ozokoka te nazomona bato ebele azokoka kotanga ta voir même Bible te pendant que tu pries nzambe akoti so makasi ya sika azo renouveler force na yo molimo mosante ezovanda banda kosenga makasi na nzambe. Seigneur, pesa biso makasi. Esika ni vie de prière ezalaki te. Parce que la Bible dit que il est écrit, ma maison sera appelée une maison de prière. Seigneur, que je sois, Seigneur, une maison de prière. Nzambe ndaku nange ezala ndaku ya mabondeli. Vie nange ezala vie ya mabondeli. Bana nanga bazala bano baza na kati ya vie de prière. Mon mari azala mobali aza na vie de prière. Ma femme azala mwasi aza na vie de prière. Eh Jésus, esika losambo ezali ekotisaka biso na royaume des possibilités. Nzambe mutu aza capable ya prier, il est capable de tout. Nzambe tika ete ba vie na biso ezala couronnée de prière. Alléluia. Bien-aimé banda kosenga molimo mosantu etondisa yo. Parce que mutu aza na inspiré na molimo mosantu aza revêtu par le Saint-Esprit de Dieu qui songi evandaka te, likunyi evandaka te, querelle evandaka te, jalousie evandaka te. Parce que la Bible dit votre corps est le temple du Saint-Esprit. Banda kosenga molimo na nzambe etondisa yo. Tangu Yesu akoya pona kota na ndaku no akota molimo msantu evanda. Lera akoya pona kota akuta molimo msantu evanda kati na yo kati na bana na yo. Esika molimo msantu ezalaka ordre ezalaka. Esika molimo msantu azalaka différence emonisamaka. Prions bien-aimés. Seigneur, tobeleli molimo mosantu. Tondisa biso molimo na yo. Tondisama na molimo mosantu. Tobeleli yo Yesu. Tondisa mama moko. Nzamba lola. Le Bible dit que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Tika ete molimo mosantu nzambe. Et tondisa biso. Tondisa biso na kata molimo mosantu. Tondisa mamo azolandanga na page. Papa azolandanga na page. Mundeko azolandanga na WhatsApp. Ndeko azolandanga na kata radio. Nzambe tondisa biso na molimo mosantu. To tondisa ma Jésus. Tobeleli yo. Yondo Zanzambe. La Bible dit tout ce que vous demanderez à l'Éternel, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Nabondeli ponabino. Père de gloire, nous te rendons grâce de tout ce que tu fais, de tout ce que tu es. Merci Seigneur pour ta grâce. Merci parce que tu as renouvelé nos vies. Merci parce que tu as changé nos comportements. Merci parce que tu as organisé dans nos vies là où il y avait de désordre, Seigneur, tu as organisé. Seigneur, et si quand nini bandak na biso et comme qui lieu des acheteurs, lieu de vendeurs, Seigneur, au commission au temple na yo. Merci parce que nzambe yo vandi na kata mitema na biso. Merci pour le Saint-Esprit. Oyoko pesa mama moko makasi wazaki suna vie de prière. Seigneur, au renouveler les sous-souffles de prière Merci Saint-Esprit parce que tu as siégé dans nos maisons. Merci parce que tu as siégé, Seigneur, dans nos travails. Seigneur, dans nos projets au vendredi. Merci papa parce que on nettoyé. Et si quand ni malade côté qui tango longoli malade. Et si quand yo zalaka différence et moni samaka. Malade zalaka na nguyate. Nzambe. Et si quand yo zalaka pauvreté zalaka na nguyate. Et si quand yo zalaka stérilité et moni samaka te. Et si quand yo zalaka ba faiblesse sexuelle zalaka te. Et si quand yo zalaka nzambe qui songi et moni samaka te. Merci parce que demeure na yo et comme na mitema na biso. Na kata bandaku na biso. Merci parce que changer vie ya bana na biso. Merci au Seigneur vie ya mibali na biso ya basi na biso. Parce que et comme vie ya bato ba yebi yo Yesu Masia. Merci parce que au tomboli mutu moko. Tangu yo koti o vandi nzambe opesi guérison. Na nzota mutu moko azala ekobela. Opesi guérison na batu nyonso tu nzambe bazolandanga. O bazaki na mbeto pito. O bazoluka baleka na ka chirurgie nzambe yo o intervenir. Merci parce que au résout que foyer ya mutu moko. Et si ka des gens ezaki na ndako mutu moko ko soit na pamba nzambe. Yo koti o restaurer foyer oyo. Merci esika bana bazala ki nzambe yo koti si bana. Merci esika condamnation
ozalaki nzambe yo longoli condamnation. Merci parce que pesi biso elonga. Ofongoli ba porte à bénédiction. Ofongoli ba porte à voyage. Ofongoli ba porte à mabala. Ofongoli ba porte à bikamwa. Yango tolobi ete ozande nzambe. Topesi yoka merci. Yango na lobi ete. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. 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 Nzambe langa apambola yo mutu ozalaki connecté. Nzambe apambola bino ezalaki ngai ndeko na bino leki na bino yaya na bino mama na bino na kombo ya maman la faveur je peka fanani autrement dit maman la grâce. Maman Ngolu, maman Baraka, bien-aimé dans le Seigneur, na tombeli bino, ba bonne fête, ba maman nyon surtout, ba femme de foi, azala bébé à 0 mois, azala la inane, na pesi bino, ba bonne fête, parce que baza ba femme en devenir, tozali wana lisusu lobby, tokozala na spécial fête de femmes, na biso ekoleka na radio, na biso Power Church of God, na page na biso Facebook, thème na biso ezali, femme de foi en action. Femme de foi en action. Tokozala wana na séminaire na kozala nga moko te. Tokozala na ba mama ebele o ba kolekana pona kote ya biso maloba na Nzambe. Yo pe o lingi olesa biso maloba na Nzambe à travers na moment o ya to profiter pour la fête de maman to nito yoka o pe Nzambe ako utiliser sous makasi kozala kisimbi spirituel te yo yo karaka ko yo karaka. Il est temps ya kobimisa o yo yoka wana. Oh, Nzamba tie kati na wana koloba te que je suis incapable, tu n'es pas incapable, tu es capable avec Saint-Esprit à orienter yo. Yo lobaka ka amen, yo croire au mona ye akobimisa ba rema kati na yo tokozala wana. Soko ozana besoin nanga o contacter nga na numéro nanga personnel na ba red nanga sociaux na zawana vraiment présente. Bandeni ya kubonisango. Quant à moi, je vous dis ciao, ciao. Tomonani na montagne d'histoire avec le prophète béni. Ce qui nous a wana nous azongité. Toza toujours na kati ya séminaire na biso, na kati na retraite na biso. Il y a 30 jours, il y a ministère de l'interprétation des songes avec le prophète béni. Na bande kona biso ebele bazo leka na kote ya wana. Nzambe akosanga te ko kanisela biso. Restez branchés, connectés dans notre canal Radio Power Church of God. Nzambe apambola mto zaki na page Facebook mto partager ki ou inviter ki batu Nzambe apambola bino les abakuka fidèles mama bébé Nzambe apambola yo mama Irène mama Mika Nzambe apambola yo ba mama ebele ya groupe na biso que mon Dieu vous bénisse. Ciao ciao.